ndeko liyo tonzoli PCA na ebisio zana vision chef de l'état tourner page ya makambo ngakati liyo tonzoli audit ekuya continuer ibajeni osala wana loka nsi bozwa mutu mwa Kabila boche suwana papa Kabila parti au passé ndeko William Pampam pa ata mokonzi mboka ke Qatar place oyo monde aviation evanda chef de l'état mema ino même PCA wana te même ndeko William Pampam ndakende ko expliquer matière na monde aviation na yo wana te na lobi bato ba gérer Congo mbongo ya l'état comment que kisi na bango na ti exemple ndeko Kamere po nini po to moto abali azumbongo na kesi ya l'état batunie na procès ya lobi adefaki signature na nazalaki témoin azalaki te. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra, dit-on. Lelo boyeba ete nyonso toko sala na mukili oboma topo bikisa nyonso liboso na nzambe ekopima na poisa. Nga Roger Boya esengo pona nga mukolo lelo ko sasuna bino na kati ya émission na bino nyonso ya Congo magazine oyo wapi toyeba na kosola na kati ya chaîne na bino nyonso ya Congo télévision. Merci na Justin na kobosa na bongo te lisusu gelo watai oyo wapi azali na réalisation pe coordination wana na moni ndeko wangai Fiston Luamba na kobosa na bongo te na France yanga ndeko kolo idéologie afungwama Bijou Tumbanabel yanga ndeko merci pena po ete idéologie na efuti 4 saisons pena to sentir mutado pe so ba vérité o nyonso sa koleka na France Bijou Tumba yanga ndeko kolo idéologie afungwama merci bisiko poza ko na biso Junior Tambweka Zadi na France na pesi mbote mukolo lelo e ngai samwe Congo ya na kriki to so na mai matali mboka nazo bisa bino ba mboka Congo ndenge za boy Félix Samwe do na ete po anima za president po nyonso na Congo ya na kpokoso kasi moko ba mboka to sana e awa apika pende po biloko ko awa tunanzambe kaka na bisa kibino yena ni président Sardou, président ya parlement debout kinsa ko matete ye wana nde mututu kozana ye mukolo malelo bomoni ete Sardou azali moko ya ba parlementaire debout combattant ya tongo yele mutu azali président ya parlement debout kinsa ko na kati ya commune ya matete yende tokosana ye maimatali mboka mwana mboka Sardou mbote nayo mbote ndeko journaliste mbote na bamelomani nyonso babeti libaku ya kolanda biso na poko lelo et puis mbote na cellule de communication nyonso wapi place oyo nazalaka soki na vandi nazo réfléchir politique toujours sala ba débat na pesi bandeko nyonso mbote sikoyo ndeko na ngai oyebi elo mo esala nga bien so opusani obetelenge lo wa boy pour lelo nazana biloko mo na kopeta yo na ba polo yango nezo mema suba ngamba Fati Beton ya asai Fati Beton tika oyo la msabiluko bala msakate oyo la msabilima Fati Beton le seul président na Congo kilo ezo azo mema fo le seul président na Congo azo pesa yo koza président ndenge na wote winga na président parlement de mais président Congo mobimba na moto alela kao soki nini président yebisa non mbutu eza na RV ta makambo na sira Kabila to mona ya monter bino boyeka na pouvoir partout il y a des problèmes lelo avant que tu dans makambo tata mokonjo ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo respect à mon président de la République likambo eza na RVA tozomona ba oyo bazana kati na RVA tribalisme ekoti ki IDPS ekoti na kati po biloko ezalaka bon mona mutu mo bazotindika ma mutu na kati parce que za boyekota na Tchadiabo. Qu'est-ce qui se passe au juste dans la carte à RVA pour nous vivre le bloc parce que tata mon a besoin de vivre un spectacle il faut que les Congolais va toucher ba mona ba signe significatif au tata mon na RVA et là on y est zapuna ndeko journaliste allemand de est pour ba changer mboka ba botaki batasikati kaka bato bazalaki ya IDPS na masse ba comprendre que mokonzi esi a changé et puis Kabila parti au passé et si le Congo est changé
mutu akolela nzala kozala te okomprendre mutu akolela nzala kozonga te joueur esakatani lokulu na terrain azongaka te et puis abetaka ndembo te joueur aza na de makulu nde abetaka ndembo dossier ya RVA exact. Donc je salue d'abord DG William Pambu Pambu moto aye ko changer ma nyonso ezalaki mabe na RVA moto aye ko changer na biso nga za na RVA depuis 2006 mais makambo na omona na comprendre que ndeko DG William Pambu Pambu ayende ko changer RVA aye ko pesa RVA mo pepe ya sika. Donc DG Pambu Pambu ne mutu ayena touche sika na kati ye wana aye ko changer azu RVA kaka 8 mois dossier ezanini soko moni PCA Liota Njoli Liota bienvenue Liota PCA Njoli Liota na ebisio yende moto akobundisaka DG PC bienvenue Liota ka o Liota dara ministre oyo ne mutu te puis on a PCA Njoli Liota ye Njoli OK na ebisio akobundisa DG pona nini DG aye na RVA depuis DGAI azui signature pamba te ndeko bilenge bato ba gérant Congo 18 ans mais gestion oyo babomi mboka ye wana aza na boloko pamba te mbongo nyonso ya go pass ekomaki ya ye bandeko batamboli pendant 18 ans mais gestion suwe na bango zaki entreprise nyonso ya l'état mbongo ya kesa l'état batiaka na poche exemple ndeko kamere tomoni mbongo ya l'état abaleli yango batunie na dossier kamere tile te batunie na procès na lobi boyoka na zo mbongo yango yo pesi exemple na yo wana te na lobi bato ba gérer Congo mbongo ya l'état ekomaki ya kesi na bango na ti exemple ndeko kamere po nini po tomoni moto abali azwi mbongo na kesi ya l'état batunie na procès lobi adefaki signature nani azalaki témoin azalaki te ndenge moko bandeko bamisana kilokola ndeko Willy nani vital quand même pona ba les faux pena lokola ndeko bilenge azwi mbongo ya go pass ya RVA kolia yango nyonso ndeko William aye po apesa elengi azongisa RVA na temps normal pesa wana moto bilenge te bato babomi RVA bango pesa wana babomi RVA ndeko William ntango aye a comprendre que RVA si ekufi pour depuis la signature 8 mois pamba ndeko bilenga tonisi banyo yoka nazo betela ote ndeko bilenga tiki bato RVA plus de 6 mois impayé pamba te ndeko William tango aye depuis la gestion il y a 8 mois na ye oyo chaque fin du mois bandeko na RVA ba ko toucher mbongo na bon chaque fin du mois ba ko toucher ba janyo so RVA ba zo ko toucher ndeko bilengi atiki taba nyongo ya kosakana te ndeko William Pambu Pambu tango aye a comprendre que Allemand de Est on a aussi koyebiso poto changer mboka ba rezonaka te une fois mokonzi a changé tourner page lolenge ndeko William Pambu Pambu a comprendre que pour Congo est changé il faut makambo asikeya a comprendre que RVA bato bazo souffrir RVA barrière à salaire ici et tona on ndeko bilengi atiki ya lobi il faut na meka kotala ndenge nini na kofuta bato wana abimi même libanda po akende koluka crédit na banque po ameka ko résoudre ka wana PC atikali na jimone ozama kasi olukaka mbongo libanda yo kana nuna koyebisa yo te PC atikali na sima na ye ndeko Liota et puis ndeko Liota na bengi yo combien de fois 3 fois ndeko Liota ndeko Liota na bengi yo 3 fois déjà voyagé. Qu'on voyage a déjà voyagé pour trouver solution dans la société. Pour battre société et comment il y a barrière et belé à Bajan. Bajan Basiliki. Il y a un matin déjà accueilli pour trouver solution. Atikali Awa a saisi conseil d'administration pour pas me faire quoi il s'adéger. Akia community ministre à portefeuille ba me remplacer mon mususu. Wana nyoso ba magwi na bango lokola ba comprendre que DG oyo ndeko William Pambu Pambu a travaillé na vision et chef de l'état souene za Congo échanger RVA mo peut pas sike ya lingi yango te alingi ba longola ndeko William Pambu Pambu bazwa moto obedience na bango ndeko William Pambu Pambu ba nommé été président mutano maki yo yebi epi na Pambu William Pambu Pambu oui azan moko ya parti na biso IDPS Asani Asani
nani asa DG na minute la DG ai asala nini pena touche na nyo pena oko convaincre avant bo PC te à travers ba place belé à travers bisque belé et puis aza cadre ya ba sécurité même PC wana ko chamunoko a kozalwa ndeko William Pampam te ndeko William Pampam ko ata mo konzambo ka ke Qatar place oyo monde aviation et vanda chef de l'état même ina a même PC wana te a même ndeko William Pampam ndake ndeko expliquer matière na monde aviation pas même qui était Mokonzambo ka mimi na Qatar et suis bango tant Mokonzambo ka kene na Qatar pour appeler sa matière expliquer monde aviation ndenge zaka et suis bango ye PCA linga ki ye pe akende lokola akete et suis ndeko William Pampam tango a bouger ake pambate azape complice est-ce que lui ke ba tsela ki ndeko William Pampam poison ba tseli bango poison na climatiser à quel poto à se faire soigner et puis à trouver solution pour la société. PC na sima à linga sala et le a contourner à tirer na sima à créer ba marche mozangatina à créer ba bio mozangatina à salir déclaration le kuta au tebisa qui est à kokokate à kokokate ne na zo parlement debout to rosa sima na na ebisio PCA na bengio 3 fois na plateau na ebisio tika Congo changer. Tous en a besoin de Congo et la kaka derrière bandeko basali 18e de gestion bosala ki na Congo beaucoup quitté bosaki na RVA tamolai bakangi ndeko bilenge yo pezela audit kuya pamba tende ko William Pampam esi alobi audit yaka na RVA to kanga mibi tala moto azo tambola azo sana vision chef de l'état moto alingi te miba za pembe na yi apoko ki na poto ya tirel ko sala lo mo buiwana bavandisa ndeko William tango ndeko William akei banda adefa mbongo pona solution ya RVA akei na banki moko adefa mbongo na kutanga kombo ya banki bato ate banki wana balobi tokofuta 45%. Ndeko William a négocié a sololi kitoko aye pa ina bango bisi bango et si banki ezwami banki wana tona kozwa mbongo na kofuta baja RVA 3 mois ya barrière yo ndeko bilenge atika oye kutu te moto akuti o ndeko bilenge atiki ya futa bango et puis na kofuta bato ba kokeni ba recruter 75% pour bakende société za besoin ba chèque bakota ba papa ba lembi déjà wana aba kofuta bango 75% ake ko defa mbongo tango ya proposer CPA oyo na ebisio bango balobi okode fambo na banki wana te toza na banki mususu to ba banki na bango ba mafia to komema na banki na biso ya mafia kuna pourcentage za 75%. Tala bato balingi mboka te. Koto to kofuta 45%, ya lingi ba kota 75%. Ba banki na bango ba mafia o ba banda na yango système dictatorial. Oyo ndeko ba gérer Congo pendant 18 ans. Tala ndenge mboka kotambola. Ndeko William mobile maintenant toza na place auto kozwa mbongo facile na tala batata oyo. Lo tala bato travailler na vision chef de l'état te. Suye na bango zaranini. RV comme na barrière ata ba 10 mois 5 mois après l'autre qui Félix au kokate na émission de kolioto ce que rosala te pour Congo changer Congo ezala ki mboka ya banti valeur Félix au sommet de l'état Congo comme mboka ya ba valeur le tokotambo na ba valeur lokola ndeko William Pambu déjà so sala fierté nerve ya po mata yo PCA soko sala rapona ngakati soko travaka pona individu mboka si échange Fati beton au sommet de l'état oui obanga ngakati fort te na banga wango te mais ndemo tanga ah papa na banga ngakati echo chimie ah papa Congo lelo ezala moto moko te akoya kozala au sommet de l'état lokola Félix ti lelo aza en vie il faut ezala ka Félix so ba pesa ki ngana na beta makofi na ngakati makambo elingai soki ba pesa ipe moto aganga soki nini wana nini vérité soki nini wana yepe ba ngaba beta de jour ki il faut zala Félix ala ki sibiso ete vengeance ezeloko ba melaka yango ya pio kozana mbango te ko welela te na édition de William apesi to kotikala na kati ya dossier o te po apesi bino logo te na chité na cité oui ndeko William lelo na RVA akuti ndeko bilenge akoma kofuta bato mbongo selon alphabet il faut la lettre A pour zwa mbongo mutali boso moto ya Y ndeko William ndeko bilenge o bakangaki dejo bakangaki avaya ya soko za moto le komole bani na Z mama na lala pongi soki ba futi mutu mbongo yo lala na yo bosana
mais ndeko William tango azwi signature 8 mois alongoli eloko wana mbongo ebimi ekei na tembe ekei na Arabank moto nyonso azwi mbongo na ye. Donc maboko bange ezati. Ah papa nayebi yo sikotala jara moto aya changer mabe obino bochana na kati ya RVA ale olingo telemela ye batie mopanzi tokosoma msusu ko nayebi yo en tout cas za passe et puis ba avancer c'est belé on ndeko William asali na kati ya RVA. Mais ça nini pose bo bango seri na bango bando lingo diti ta bengo diti te abengi oditi abe oditi eya na kati ya RVA to dite bato nyonso ba chef bazana ba caissier banani oditi pe salama na bizio RVA na ba debeli ba otunda makala yebi je suis 5 baza déjà kuna 5 baza kuna misu ba oh na bizio asali pe mise en place un nouveau commandant déjà zawana na bizio RVA na minute yo combien lengi bato nyonso ba gens ba manipuler ba saki ba marche ba sepeli tango ba ki mokonza koloba tango ki DG William Pampamba koloba ba tata tout ba sepeli tozwa 3 mois na biso bientôt là ba retraité nyonso 75% na bango tala esengo ndenge kozonga dans ce que dossier wana to landela on de près pour antoyeba o za première partie ngana olinganto kitana RV to mona pe masolo onene oko kita et puis évolution mosusu tango ko na koyela ko banga na papa so ko lobina mvina na plateau na zo ba biloko mosusu na ina mona et puis ministre à portefeuille ye boulneza ki ministre à portefeuille a co-signé William Pampamba Kendi a ce soir ango William Pampamba zaki fara fana bango afronta ki bango pona ko loba ete na kenda ki pamba te na zaki na souci o luka solution à société ministre à portefeuille a ce soir ndeko liyoto nzoli PCA na ebisio zana vision chef de l'état tourner page ya makaba kingakati joua kata lokolo azonga lisu na terrain mais ngobila azo ko katoke na biso ngobila azo compliquer une existence ça pour a calende on a biso neo mbungu ah na mona biloko nyonso zo lobobo le bela epete ndeko nero mbungu na landaki déclaration pour ba ete kini bopeto izana budget na landaki mais homme d'état ce qui est qui na place ni na ngana démissionner après na lobby bongo na démissionner nani après na lobby bongo mais kini bopeto je crois eza vision yo ce qui pesi lobby etumbo la chef de l'état biso tout wana souci et pesa donc ndeko gentini mobila ça la vision chef de l'état pour moto nyonso ko ça la vision chef de l'état mais Mike azo telemena azo sala mamba tata mo conseil ekolote moto nyonso akosala la vision chef de l'état o IDPS to ko betela maboko mais moto akosala sentiment na ye akosala mosala po angindisa famille donc yoti siko akosala mosala aza dans les bons azo sala oyo tata mo conseil ekolote c'est kin bopeto esimba kunate kozala les bons sondeni te ngabiso IDPS to côté la moto te to betaka maboko na moto asaka malamu roi ndeko William Pambo tala malamu ayi non na RVA yo na beti maboko ce qui passe ça qui mabe ngana lo basali mabe mais lo kola zo sala malamu na beteli maboko ok ça doute pour ça jamais les maïme na suka mais to kolinga kotiko boite po to pesto tout na pe actualité oza mboka na biso o kolanda elongo na biso na ba média koyoka ete bandeko ba cadre mne na mboka na biso oyo bazaki na ba carte visa oyo ezaki lié na banque centrale en trésor public pour na ba no futa ba mais c'est lié à l'objet que yé biloko wana ayebi monter en tout cas mboko pena Félix azana problème 2023 discours exact ce qui na lobby na TV ba bakolo bo kumisaka Félix na Congo ezana président na sala ko la Félix te te wana zo biso vérité na zoya na Congo ezana besili poki na loba mamba kitoko ba na parler ba zo beta maboko ba zo sepela webine ko Fati béton webine ba to sape Nikolo to bakisi lié Fati volcan ah o salabi mais bomi mama Fati zo bomba wa Fati volcan oh na bisio aina matière ya usakana te Fati oh soko na bakmamba wa carte visa tala nini réserve d'échange bandeko basali nazoya ndeko nanga nazoya bandeko basala 18 ans mais gestion batikala kosala réserve d'échange ne biso tosali to doubler yango na 2 ans eza na COVID-19
Des ans au mot que autant la bien mais biso to doubler réserve d'échange, to doubler un pour nini. Tu comprendre que ça na miyibi oyo, net moto la chadar, o ben minaku. O ko na carte visa était que nani. Ndeko chadar. Carte ya pe perdre, donc bongo que nano a pe perdre. Tala Congo ndingi zalaki. Fati au sommet de l'État et union sacrée. Tu comprends que na moto le la bazaï baloba n'importe quoi pour un chef de l'État, il doit comprendre que tous s'aligner derrière le chef de l'État makambo ezali. Et puis moi comprendre que Fati a un volcan. Oh. Azo comprendre bazaï ba keta na nina. Ta le fils chef de l'État munene. Ya munene asambelaka. Soka ina bureau na ye asambeli Fati pour bani mosala. A comprendre que kala ndekwa binaka mingi abande kokosa bango ndekwa binaka trop wa danser wana abande kokosa bango na biso ya comprendre Congo ezaki mboka ya banti valeur Fati au sommet de l'état mamozo changer to comprendre que bato babande kosaka na mbongo na kisa l'état lelo audit et puis IGF yi na biso makambo ko changer na ndenge kosaka na te donc ba bloquer ce système Fati lo baki yango lelo na Congo Fati azaki na capacité ya kolesa biso au 100%. Mais heureusement za aigle ta la papa. Ah Fati na ba président nyonso balika na Congo Fati a aigle. Pourquoi? Azaki na capacité tango akotika ka surtout chef de l'état to lié masango to lié to lembinza lesili. Mais à comprendre que chez nya bato baza na système ozani ki moyibi Fati beto au sommet de l'état to comprendre que na moto ala ta cravate na veste lokola nga me moyibi na moto ataka bible na sia mapeka pasteur moyibi na moto babengaka ministre moyibi le cap ya chef de l'état za salaire malamu atamula ba cortège moi ma koyiba 18 ans mais je suis ba makambo oui ba kango le zola ba ki ngona na ninte na 2 ans tal ba ki ngwa 20 te ndeko luso ba mbalobi 15 millions 15 milliards et bunga na kesi alete ko na ba poche siko Fati de ton aye na ebisio papa degré mbongo ko kota na Congo comprendre o comprendre te pambate mambo ya carte visée ici et puis to sali appel na gouverneur ya banque centrale Hassan il faut aller en assemblée à expliquer pour akoyi pe ko za sima jo ndenge ni mbongo wana limaka to faut na suka parce que l'autre yambela ke za mambo RVA autozongelo sous avec fort détail mambo ya RVA au tozo apena ba éclaircissement pour biloko comme ko taper moins flou trop il faut éclaircissement côté te makambo za kitoko agent so RVA so ka yo tunia ko bisa yo DG William Bilenge au top donc j'ai zabé RVA zo changer na ebisio PCK inane au senti couleur RVA ko pesa yo pour obetele mabo la congolité Noël tiani proposition na azolinga proposition wana et comme loi yo o mona onde bona moni ndeko na biso to pe ndeko na bino moko na kombo ya fils mukoko ya lobi atika offert bato tamo bande ko bunda za ekité donc ba Moïse Katumbi ba nyonso il faut bakota na kacha je na epte so ko partager bon na envie na ngai eza proposition individuelle. Non, oui, proposition individuelle. Pour nous, na moni yango mabete, na moni que biso toza ba congolais. Toza pe na droit ko bénéficier nationalité na biso pe mboka na biso. Toza na droit na ndenga lobi ke moto po azala député, to pe azala candidat présidence, il faut tata na azala congolais d'origine et puis maman na azala congolais d'origine. Mais ma be mo place wana nga pe naza moi vraiment content na été en premier na content na ye po moto ya na Congo lokola mokonzi eza te ke bobenga Uganda nani ndenge mona mboka Félix aye lelo na Congo 9 provinces ya Congo ezaki géré ba Rwandais ba Tanzanie mais Félix azongisi yango ba misala Félix na boko Congo biote mama na ngaza angolaise te na ebisio déjà que po makambo esalama 9 frontières ya Congo ezaki géré na ba étranger. Mais Félix Tangoye a botoli a mazongi sama boko wa congolais. Donc pour moto a sala bongo fezaka Félix. Eza proposition na o ya penser. Naza d'accord en premier na ye papa congolais d'origine, maman congolais d'origine, mais côté ce qu'on a mais content na eza place à lobby, au cause na papa congolais d'origine, maman congolais d'origine. Mais soko kena mikili na poto aux nationalité française. Eza peut servir yokuna. Tant que na Congo, vous gardez la même nationalité, on a dit dans un content.
wana me kontana ye tuzuika Aziz Makukula tango a changé qui nationalité et puis kolata maillon ya équipe wana tango yaki na Congo malgré mekaki abunda bunda zonga beta ndembo isimba kité donc tout ça na besoin ba congolais awa de les propositions malgré nous l'équipe mais ça en premier il y a tata congolais d'origine maman congolais d'origine wana d'accord mais deuxième citation indi na d'accord to ba na ko solango ça tout ce que ça na elo mo ko placer pour te toka bwana ezani mingi on bizaka ki Congo ezalaki mboka ya banti valeur o mutu nyonso ayebaki 18 ans de gestion eloka malongo esamaki 18 ans de gestion bakoka kopesa congolais ata maite Félix au sommet de l'état 3 mois ya kozala président Congo mutu moko asala ngo te nazoyebisa ozela nazoya 3 mois ya kozala président na Congo gratuité de l'enseignement 7000 enfants de riz bazongi classe 7000 enfants de riz oyo bébé maman otanga te bazongi classe grâce à Fachi Béton on comprend 3 mois pamba pendant qu'il azaki non eloko tatali habité nakoki kopesa congolais là nazoya biso te nazoya nandimika do chalanga na ebisio 7000 enfants de riz bazongi classe ako azali na capacité de lobi bon masango ya congolais alia na kopesa gérant c'est pas nani système o batika ki wana ezaki ki miyibi bato nyonso bazaki wana wana pese mbongo muyibi so ba pesi o ba pour liate to moi na dossier à 100 jours directeur du cabinet à chef de l'état muyibi merci robon na ebisio mboka o ekufaki mais Fachi volcan Fachi solution donc soko boy no Fachi kende Brazza mais soko kepe Brazza ça soit webisa yo zonga na Congo pour président Congo et pour mokonzi ya Congo za mokonzi na boy sanction donc tant que Brazza mo ka ebisio te zonga yangona mo compliqué wana za mokonzi na boy problème na ye yangona mo compliqué bokecho lelo bokecho ko mona mangamba zo mona pokaka aisi te bokecho aza sentimentaliste oh et a sentimentaliste a comprendre que na Congo vrai congolais ici à Kota yemoka lela ki tongo to bunda lobi il faut mona mboka wana za ndeko ça na peso merci pour être yambaki invitation na biso merci ngape na remercier yo lisusu na ndenge soki ba contact na ko pesa pote ba et puis na pesi mbote na ba cadre la biso sur la partie en commençant par président Aï le secrétaire général na pesi mbote na DG William Pambu continuer musala kitoko sala musala RV la ta couleur ya sika kangela biso miyibi PCA yo pe audit ekuya liyo tonjoli audit ekuya continuer ibagene musala wana lo kanisi bozwa mutu mwa Kabila bocha esu wana papa Kabila parti au passé na pesi numéro na président Sardou Ndondo parlement de Bukinsa Kumatete plus 243 89 67 46 727 France États-Unis poto bino bobinde to surula kaka numéro ya mwana pe mutu bungisa ki profiter zwa plus 243 89 67 46 727. Merci président Sardou. Ngapena l'émission. Merci na bino nyonso bozaki ebele pona Olanda biso bolandi ezaki dossier RVM mingi nde to vandela ki metro yeba na kozongela ngo susu po ete tolanda ba détail nyonso oyo kasi bino ba yo bozali ko sala ete tata mokozo ekolo ayeba na kosala musala te mitali bino po ete yemoko asia lobi ete non à l'impunité. Donc yo mutu oyo olingi impunité boyeba ete injustice na mboka oyo eza suna bisika te impunité eza susu donc awawa batu oyo bakotikala awa ba intouchable ekozala susu. Donc ngai Roger Boyezaki plaisir pour nga kozala na président ya parlement debout Kinsa Kumatete Sardou to solo naye. Merci na Gelo Watai, merci na Justin. Merci na Fiston Lomba, merci na ndeko na ngai Bijou Tumba, merci na bandeko na ngai nyonso o bozali banda ya mboka bolanda ngai. Na pesi bino merci na viena nga Ox. Merci pour na bino. Tokutani na numéro mosusu ya sika na nyonso ya Congo pona kosola mai matali Congo. Boboto bondeko o maboto bino.